Coucou banda lusala rouge lelo nayeli bino ah toza na ngai ngai ah tozali na tomate bomoni na naonika awa tomate aubergine poivron vert na matungulu tokonika yango tokokalinga yango na ngai ngai na biso bomoni oyo eza sauce na biso tokosali nango cuisse na biso ndango wana soki tozotya aubergine na biso tonikaki na matungulu na kati tozokalinga yango aubergine na biso toniki na bapoivron na matungulu mpo na kosala na yango ngaingai na biso. Donc avant tosala ngai biso moni tozokalinga yango nanu, ensuite nde toya kobakisa ngai ngai na biso na kati. Donc bokende te, bozela ti ntango sauce na biso ekobela, après bomona ndenge tokotya ngai ngai na biso na kati. Parce tozokalinga yango, tokotya mai te, tosaka ngai ngai ya kokalinga. Ah, bomoni ezali aubergine. Nasali aubergine, nasali poivron, natie matungulu, natie na tomate ya mbuma et puis natie na ail na kati. Donc ezali mpona kosala nango nini ngai ngai na biso. Oyo tozosala ngai ngai, tokokalinga ngai ngai. Donc tozotia sikoyo neti ba sauce na biso deja ebeli ya ba legumes mosusu oyo tokoajoute ngai ngai na kati. Bokende te, bozela ti ntango nganga na biso ekobela bien bien bien. Bobosana te koaime video na biso, bobosana te kopartage video na biso. Soki naniki ba epice na ngai ezali parce que eza ngai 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 ngai. Soki okati matungulu okomona yango etelemi likolo, yango nde yango bomoni na, na kati matungulu likolo te, nazwi naniki yango pour que ngai na biso ezala kitoko. Ntango ozolia yango banda kolia matungulu te pakata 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 te. Kuku ngai ngai na biso bomoni ebeli. Donc tosali aubergine na biso, tokalingi yango nde nayebisaki bino. Prochaine fois nakamba ndenge nini kosala sauce peka ya aubergine, ma okosala yango bongo epuis olia yango na mbisi, okolia yango na nyama, okosangisa yango na soso. Donc nakolakisa bino prochaine fois. Donc sikoyo yango ya lelo yango oyo tosali ngai ngai na biso, omoni ngai na biso ebeli kitoko. Donc tokalingi yango, tosali yango ya kokalinga. Donc soki olingi olia yango na mbisi ngai ngai oyo olie, soki olingi olia yango na nyama okalinga olie, soki olingi olia yango na cuisse, nyonso to olingi olia nango okolia na yango, na kwanga, na makemba, na fufu, na loso, kaka ndenge moko osepeli. Donc napesi bino merci nde bolandaki nga lelo. Tokomi kaka na prochaine video. Bo s'abonner ebele, bo aimer, bo partager video na biso.